Aujourd'hui, je vais vous parler du verbe être. En lingala, le verbe être se conjugue seulement au présent, à l'imparfait, au passé composé et au futur. Et nous n'avons pas de mots précis pour dire présent, imparfait, passé composé et futur en lingala. Mais nous pouvons les traduire par Mambi mazali koleka sikoyo, Mambi mauti koleka, et umeli uto Mambi maleki, et Mambi makoya. Nous parlerons dans cette leçon du verbe être au futur. Nakozala, okozala, akozala, tokozala, bokozala, bakozala. Bana bakozala na esengo ya kozonga na ndako. Tokozala na retard soki totelemi sikoyo te. Ou alors tokokoma na nsima ya ngonga soki totelemi sikoyo te. Bokozala na ndako ya Nzambe na bakoko na bino. Mado akozala na esengo ya kokenda na biso. Nakozala na mboka sanza moko na mwana na ngai. Nakozala na kelasi ya motoba, mobu mozali koya. Bokozala kitoko, bomoi bwa bino mobimba. Jean akozala na pêche na leki na ye ya mobali. On peut aussi dire Jean akokende koloba na leki na ye ya mobali.